Mbote mbote na bandeko nyonso balandi eza ngabongo mama Angelica tolo pona otaisa bino recette ya madesu ndenge ya kolama madesu lelo mama ni nde mtu akosala biso susu madesu lelo mama ni expliquer biso ndenge nini osalaka madesu na yo. Mbote mbote na bandeko nyonso lelo naye kolakisa susu ndenge nini mwa ide nazala nango nasalaka madesu na ngai pona esala ba gaz penza te. Nazwaka madesu na ngai ndenge bozomona na tie na nzungu na ngai me na tie na moto te. Nazwaka mai ya moto na chauffe na tie kuna etoki pena na tie evanda 2 ou 3 heures evandika bongo après ekovimba ebimisi ba gaz nyonso nde sima na otokisa su mai na ngai na moto nde na kozwa siko madesu na ngai na tie na mai na olambela na moto directement na dimine rechaud na ngai so rechaud na yo esukaka na 9 okokokisa ata ntina 5 ata ntina 4 ebongo siko ntango otyaka mai donc otyaka mai otyaka mungwa te eloko moko te te natie mungwa te natie kaka madesu kaka na mai ya moto. Okay. Na otia mungwa le na olamba yango okozipa ngo soki ofandi bo bon faut zipa ngo po egarde moto wana. Okay. Ça va te na ngai yango oyo nazosukola yango nazopase yango po mai wana ya moto natiaki wana oyo eza kelongola ba gaz ezotikala nga nazotia madesu na nga na moto epuis na mai ya moto lisusu mai wana eza deja ya kotoka oyo sikoyo mai na olambela eza deja isetoki après na kotia mungwa so natie mungwa natiki na dimine moto directement na ozela te. donc moto sikoyo faut tia à peu près na combien nakotia ata na 4. Ok, donc moto moko apete mpona ebela bien ya pete sikoyo ebela bien ekobela kitoko moko mpenza na sale. mais sikoyo oyo ezalaka bato mosusu mwa so alami madesu mona mosusu ebeli mosusu ebeli te ezalaka nini yango wana fo asala système oyo donc ndenge aza wana nyonso esi ezwi moto moko ezobima deja eza na moto moko molunge wana ekoti wana esali yango deja qualité moko nyonso donc so osali boye jamais madesu no ekorataka te te ekorate te ekobela nyonso soki otali yango bien nyonso eza ndenge moko eza te ko moko etikali ya makasi moko etikali elembe ezwi moto te non nyonso ekoti mpenza molunge ya moto. boza koyoka bamama bayekolaka kaka koyekola ekipara age te ekipara te ke expérience oza nango te koyekola eza okoyaki obakisi un plus na connaissance oyo oza nango yango boza komona madesu na biso eza kokoba sikoyo nazotia mungwa na ngai loboko bamama elekisaka te eyebaka mwa mesure po lere ezotoka epekisa mwa solomo ya bien abwaki mwa fei na ngai na kati sile otie eloko mosusu te sikoyo donc eza kaka mungwa na fei dorier. Oui. Ok. biloko na madesu na biso ekomi na suka tokomi sikoyo po totia tomate na biso oyo poivre noir na kialima tobengi yango fefa soit fefa oyo mwa mongusu na biso totia ai toza na ndembi na biso na obakisa mwa tomate pele mokie mpona madesu na tobandi sikoyo kosalela bepisi na biso azala na mwa problème oloba ata mosusu boyokanga mongongo na mwase tobandi osalela sikoyo bepisi na biso na bandi na tomate na ngai yango naniki natie deja mafuta na ngai ezwi moto alingaa mingi mafuta ezwa moto nanga te nalamba biloko mbala moko na mafuta otie bamosusu batiaka tie mafuta atie biloko no nga bongo te na bandi tomate na ngai nasi naniki yango na ai
Mais ce que maman a dit pour la mesure, pour que tu me pour la mesure. Ce que madesu c'est combien de grammes 1 kilo? Madesu c'est 1 kilo. Oui. On tient 4 tomates. Oui. Ma tomate, je vais presque mesurer côté 4. Oui. On tient 7 ail. Ça dépend mesure ba ail na ndongo mona so eza mwa minene. Bien ça dépend pe ndongo linga kolela ail. Patu mingi banga tina biloko na ail yo kana makasi. Mais na 1 kilo ya madesu na biso 7 ail wane koki. Ce qu'on a tient ndembi na biso. Bon ndembi cause à peu près combien de ndembi? Liboke moko ya ndembi. OK. Ça dépend de linga kolela ndembi na yo. Liboke moko ya ndembe koki neti poko ko diviser liboke wana neti ngala biloko na nga mingi so bo remarquer na tiaka matungulu te na liaka vraiment matungulu mingi te parce que matungulu apesa pe ba gaz mingi na libumu au moins que moi eloko mona tumbi bien na kalingi na kosa sauce matungulu na tie likolo mais na liaka pensa matungulu mingi te. OK. Exacte so na tie matungulu tende biloko na ngeko bonga te non ebonga toujours. Et bon, ce qu'on a bateau, oh, qui va tirer matungulu, à quoi tu as dit tungulu? En tout cas, à mélanger na à mélanger dans ya ndembi. Na oui oui. OK. Ndamba ndembi moi tungulu moko koki ngapo nanga. OK. Na c'est la pena matungulu te mais biloko na ngeza toujours bien. Pombi. Tomate na biso yango yo sauce na biso comme penza kobela. Sauce faut ebela penza. Parce que là, on sent que ça n'a pas de sous et où met la soute. Et quand on a 10 minutes, ma déchiré. Dans sauce, on fait belle la pizza. Ce qui est belle, on a pas de tomate na biso ya concentré parce qu'il y a ziki saka. Ce qui est ça côté, sauce est belle la té. A bando zika, on a obligé sangisa. Donc il y a côté na pembe na suka. Hein? Dans une équipe na épices nanga ya légumes. Ya légumes. Yangwana aza ko chango épices ya légumes. Osa la repenza épices monsieur Kerne. Te ka o ya légumes. Épices nanga c'est la ka ko ya légumes ça ka penza bien. Ya kenda partout. Azalaka bien na légumes, na viande. Ya pesa ka bien. Sauce na sango. Ya bozo mona sauce ne ro pesa kuna. Yo kan tsunga. Tomate na biso yango yo. Ese kangami. Siko na ngina tia mbisi nanga. Po mbisi okotia mbala moko kuna. Mais ngana nga mingi mbisi kota mwa sauce. Yana osangisa esa mwa ja. Nasala boye parce que bat mususu banga otia mbisi te. Boba na biso mingi banga olia mbisi okauka te. Yango nga na tiaka boye. Soki sauce nange se sili. Ese sili nango etikaka na mélanger na madesu. So moni ke bana badingana bango mbisi te, okoki kolongola no mbisi donc ozi sauce na yo kako mélanger c'est fini. Atie mbisi mingi te. Boza koyoka idée maman Ania pesi vraiment eza bien. Toujours moi mai. Yango osala sauce oyo ekota na mbisi. Sauce bela na miboso ya mbisi na sauce. Donc sauce ekota pe na kata mbisi bien. Wow. T'as la sauce ndenge zo pesa déjà nzo. Wow. Oza komona. Yango biloko ya biso toza kokoba malembe ti na suka. Sauce na biso yango ebeli, bomoni yango ndenge ebeli. Yango yo. Tozo tiango na madesu. Madesu na biso yeyo. Opinza suka na malewa. Suka na madesu na ebete mais tunga mbongo ezopesa wa. Oza komona yango wana.
madesu na biso yango yo tosangisi yango siko etikali kaka totia yango na sani etoka mwa moke 10 minutes ekoki. Ata bapapa soki olandi Angel KTV olamba kitoko koleka bamama ebele. Yes. Excuse mpona bamama. Yes. Olamba kitoko bapapa oyambi mpe mama otie biloko no na mesa mama tuni nani alambeli ozwi mpe problème. Nyonso wana ezaka secret ya Angel azolakisa biso ndenge tokoki kolamba. Nalakisi madesu na nga ndenge na bandaki na ndenge ekomi boye neti esali boye. Donc ekoumela sute 10 minutes ka madesu na sebele parce que sauce sebelaki naza problème teke na ozwa na sauce tomate bimi ya mubesu non sauce na nga sebelaki kitoko. Donc ndenge saka boye soki toki ka 10 minutes to tient na sani to relaxa bino ndenge tala couleur ya madesu na se bandi déjà ko changer. Omoni ta soupe komoko makilo papa nyonso ona zalanga moko polia madesu fo benga ka ser na nga ya olambela nga non landa Angel KTV obandolamba madesu na yo ata pondu eza na kati olamba kitoko lie pe kitoko yo moko regrete ba hamburger nyonso okenda kolia libanda. Donc oyo penda kolamba lie pe donc omoni kaka o mama ni alambela nga nzoka yo moko. Yes. Ok ya biso yango yo madesu na biso yango yo esili. Nalobaki 10 minutes kaka parce que sauce nanga esebelaki biloko nyonso esebelaki même bis nanga esebelaki. Donc nasangisi yango kaka yango esili. Wow. Soko tali sauce tala madesu nayebisi bino nasina meke yango. Wow. Bato bazali boma na mesa suka so bolingi totiela bino yango bomona na poste so mutalingi batine na poste asengi te surtout bato Allemagne so olingo lia déjà bato Allemagne presque mingi oyo bayebinga bayebi secret ya madesu na nga baliaka yango basepelaka nango anyalamba madesu kitoko mais bayebaka te ndeni nalambela yango. Lelo nabimisi yango totia yango mwa supu soki olingi ke supu ezala mingi te eza na bato mosusu balingaka te madesu na ezala na supu nasi nazwa mpe baka wana alingaka te madesu na ezala na supu. Donc olongoli supu oyebi ka mesure nini na mai yo kotia mais soki omoni kolinga madesu neti bana mingi bana nga na olobela neti Dorcas Yani Rachidi Rishi Rani. Donc bango balinga madesu na bango pesa na supu boye yango bomoni yango pesa na supu. Alors yo soki bana balinga ke ezala ya kokangama mama kotia mai mingi te. Donc mai na yo kute komona na kutu te kotia sauce na yo te ke ezala na mai bongo sima okausa madesu ekoma potopoto. Lelo ozotokisa madesu na yo avant tia sauce na yo donc faut pas ezala na mai. Soko olandi video bien okomona madesu na biso lelo totokisaki yango ezaki na mai te parce que totiaki mai mingi te et puis totokisi yango na moto na 4 3D. Supu oyo toyei kobakisa yango na suka parceke bana nga nde nayebisi bino Rachidi alingaka fo supu ezala yango moni nga natie supu mais soki yo olingi ke supu ezala te kotia te surtout bayombe balingaka kolia madesu na bango boye supu te. Nalingi bino mingi recette ya madesu yango oyo bapapa bomeka bolia madesu ya kitoko bamama mpe bomeka ata osalaka madesu mais il faut komeka loboko mosusu omeki donc jour wana mpe papa omona okama ba madesu ndenge ni boye soki osengi ata combien asali sheki mbala moko apesi yo vraiment tosuki wana mpona recette na biso lelo en tout cas tolingi bino mingi nzambe apambola bino vraiment soki bosepeli nango bosala commentaire bo aime yango bo like yango bo partager yango. Mama ni ozali liloba suka liloba suka eza bon appétit nayebi ke bolia kitoko soko olandi recette oyo mpe osaleli yango okolia kitoko.